Voilà, nous allons prendre notre deuxième invité. Il s'agit d'un acteur socio-culturel que vous avez pris l'habitude de suivre sur les antennes de la radio-télévision nationale congolaise. Il s'agit de Papa Koussou Nzalapanda Angola, qui est également le chef spirituel du mouvement Vuvamu. Mbote Ndeko Koussou Nzalapanda Angola. Matendo mingi ndeko ya ngumba elongo na nengwa lokosi pe bandeko balandi na biso baso na bisika biye bazwami acteur socio-culturel te Mesonga Nzila mokobi ya musala ya 1921 pe na lobiko ya bayembe kasi votala makambo etali société makambo etali société etali bumu ya batu na kati ya n'entendement ya mundele n'entendement ya mundele culture na biso batindiki yango mingi na ngambo ya bamabina na ngambo ya bazebola eno na ngambo ya bomo ya bato mabila pe la culture na biso ezangita c'était sika babeti nde botalaka ministère ya culture et art ezotala mingi nini baartiste nzoka na kati ya culture ya bato ezali nyonso bakota makambo tokende nanu kuna ndongano eza moke mais oyebi ministère ya culture art epai na biso ezotraite nini mais lelo tozali na ministère ya invention te parce que ministère ya culture art bazotala plus baartiste or siko baartiste bozwi baartiste ya musique baartiste il y a art plastique, besoin artiste, écrivain, ainsi de suite. Papa Koussou, toujours quand la télévision, dans la télévision en français, à la télévision on cause. Donc les années tu dois aller dans le salon, et avant qu'on a vu ça, tu dois aller dans solo. Donc ça rappelle la télévision de combat, on peut banningo baza, bazote la biso, balanga masolo, tu dois aller dans base appel maïle. Mais na émission que le ministère de la culture dans la gare, la musique, mais nous avons même la ligne de service mobile, où tellement de quota de notre loba. Et la même ministre de la culture a même la conseiller mon tel makambo ya quota mais tel ba culture alors la pesali donc déterminer ba âge mabala pour déterminer dans une société ko évoluer mais quand la culture bato école ezali nyonso wana ezali mais sikoyo ndenge basali ba répartition epai na biso nde wana nde eloko tolobelaki sinon te académie de mauvais arts ekotikala kaka académie de mauvais arts nzoka tolingi ezala école ya invention. Bon voilà Papa Koussou soto bongi peza ko tout son lato makametali ba défis socio-culturels makametali mo la chose za mutuza bena makanisi belé tolingi popesa biso makanisi ba konzi ya sika baye enfin on va comprendre toujours Mokonzi Yasika, la tête Yamboka, son excellence, monsieur le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Azam Moutou, à l'église changement, pour ce total, comment IDPS et MENA, Tirino, toujours démocratie, parce que tout le monde Papa Tshisekedi, vraiment symbole, il y a combat démocratique, Yamboka Labiso, il y a eu Moana. Oyope papa naye akambaki azui bokonzi garansi azali na droit ya erreur te pona ngata na makanisi ya ba congolais azala posta makanisi ba congolais nyoso pour mboka changement oyo profond oyo tomukaka banda tozo indépendance changement oyo mboka vivre yango makanisi nayo ezali nini matendo mingi makanisi nano biso toye nango on a biso ezali toyeba nano liboso peuple congolais ayeba tokomi awa ndenge nini yango esali tokoma na esika tokomi mpe eloko nini oyo biso tosengeli tosala lelo mpe toyeba lelo toyeba malamu na ngonga oyo yambo nanu tozopesa longonia na président de la république awuti kobima son excellence Kabila Kabange pamba te na etumba oyo abundi lokola alobaki ke tozali n'importe quel peuple te tozali descendant en Fumukimbango, il y a Kimpavita, nous établis en Boutalumumba, ainsi de suite. Et bitumba ya indépendance bango babundaka. Kobanda na tango na yango wana. Bitumba ne silite tiki no yeko kokisama le 30 décembre
pe bongo le 24 janvier. Touti na etumba munene pona kokokisa indépendance na biso emona na penza polele. Alors kolande la prophétie en Mfumu Kimbangu esengo ezali makasi ya koyeba te 4e président ya Bilaka akokokisa mayewana. Nde bongo tozali kopesa longonia na premier président oyo akoti lelo en tant que premier président ya Congo souverain. Pour ce que les Congolais, baza kosutuka bazana no mwaki di ba ko ba kenangonga o Congo comme pays souverain. Siko indépendance on a auto bundela ki na 4 janvier. Bon somi. Voilà. Faut le ba. Comme na bon somi. Parce na bon somi yango to defa kama le côté batuana. Pona bato e ba ke ko tanga mingi te ro ba pa. Ba etumba ya 4 janvier yango ekokisa milelo. Pambate prophétie tant to bane ko bisa batute président Kabila azali président ya Bilaka ya 4e kolandela Mfumu Kimbangu ebele babeta kitombe akozwa mission lebele akotika biso na bewumbu te din koloba nini na tangu ne bosomi ekozala azu mission basali l'élection to sali l'élection ya biso moko et tant to silisi l'élection to poni mokondi e mokondi oyo aleki ndenga komi wana sikoyo akuti kiti wana libre vidité mais libre kiti wana ezala bosomi mindele bayete na kati atakutu na Afrika bo batekaka pembo Afrika ngo bayete tasinani aye président Uhuru Kenyatta Uhuru elinkolo banini bosomi indépendance il faut que comprendre que mokolo wana ya le 24 janvier, na tant prestation de serment Zosalema, eza kolakisa ete Congo a komina bon somi o Afrique sengeli elanda pe biso banso lelo ba congolais to sito komi libre parce que siko to komi ne sika oyo alingi aya ko négocier na biso aya président oyo uti ko kota aza na compte à rendre na bapaya te aza kaka na compte à rendre na peuple na ye voilà nde sika tokomi alors tosengi peuple congolais azala très vigilant parce que babobosana te na 60 ntango indépendance ezwami bake lisusu koluka bandeko na biso bacongolais mpona kobebisa indépendance yango alors lelo tosoutenir président uti kobima tosoutenir makasi président uti kokota po pamba te aza sikoyo na mokumba monene abatela indépendance wana oyo ebundisami na bitumba makasi tokomi na esika oyo sikoyo opposition elongo opposition bakoti na pouvoir basangani na bandeko bazalaki ya majorité po totala liboso nde biso tosengi bandeko oyo batikali nanu na etene ezobengama opposition balongwa na ezaleli oyo wana yango ebebisaki na 60 ba rejoindre camp ya peuple tozala siko na bomoko totala mboka na biso esika touti esika tokomi po siko tolingi totambola na Congo oyo ezali indépendant mundele bobangela ye na mandoki na ete bobangela ye na biloko nyonso asali te parce que azalaka na niongo na biso lokola toutaki koyebisa bango yango boye na elongi boye le 20 décembre pour l'ambassade ya Belgique est-ce que tu connais comme ça madame Amélie de Baker pour y mtazali ministre kuna za ko représenter ambassadeur ya Belgique tout ce qui mokolo wana to boyi ingérence ya Belgique na communauté internationale na mabele na biso et tous les sengo lelo kolandela prophétie ya Mfumu Kimbangu kolandela etumba oto bundi bangunza na biteni nyonso bakanaki makila ya bakongolais esopana esopanité elonga na biso yango wana mangomba oyo yaka kobebisa esalaki nyonso mpo makila esopana esopanité bayoki zuwa baélection eleki na kimia e bamoni ete bakende kokosa ote biyano oyo seni apesi yango te to kaka makila esopana kasi tolobaki mabele eza mabele ya bakoko makila ya bana Congo ekosopana te
Alors, ce qui va manœuvre, Mokoza Kosalema, le Lenge Boyebika, dans 60, Basala Kibongo, va provoquer sécession katangaise, va provoquer sécession kassaïenne, va tout ça, va congolais, mais tout, tu vas aussi en abandé qu'on a biso, la qui sont de Kofayoul, et l'on a bandé qu'on cantumbi qu'on a bisika Bazali, balongo na makanisi ya Mindele. Parce que Mindele, lelo, Bazali sous la grande puissance au Boyeba quitté. Et Mindele, ce qui va konzaki biso colonisation eza boyo kaneli ko ba conventionnel convention si là ko banda 1921 40 ans ya ko bakisa 1961 lelo Europe a kokokali susu ko konza biso te parce que tozali destiné te biso ya kozala baumbu. Alors peuple congolais ne sika ozali Makambo oyelekaki le 24 janvier et yebisa yo boye omoni histoire bana Israël tango ezalaki tango baza kokatisa mer rouge biso tolandelaki et tango tolandeli bango tolongi bango te mpona tango biso mpe balandelaki biso na ngonga oyo bomonaki yiki kuna eza ngonga molimo ya colonisation ekabwanaki potango mokonzi ya mboka sikoyo basali passation de pouvoir tango azwi sikoyo lokasa mpo abanda koloba na pays souverain il faut eloko moko esalema molimo ya colonisation ebima ya indépendance ezwa esika donc obanda ngonga wana eza lokola neti bolobaka pharaon adindi na mai alors mundele mpe adindi na mai tokomi souverain tokomina bonsomi il faut tobatela yango makasi yango ndeko moko azobenga biso à partir ya Paris ndeko Jean-Paul Onema alobi asepeli mingi na réflexion au sali azo espérer pe que bato balandi ba comprendre réellement message olingo pesa à travers malobo uti koloba kiti etikali libre toji bonsomi mokonzi asikaye azu esika liberté wana alobi eza na conséquence nini positive likolo ya vie active ya population matondo mingi siko population ayebi ke lokola na komi libre po président oyo akoti aza siko libre aza kaka na compte à rendre na peuple et peuple aza na devoir sikoyo elongo na bakonzi na ye oyo bazokamba ye totambusa mboka yango wana toza kosenga na mokonzi ya sika uti kokota son excellence Chilombo Tshisekedi kokota mbala moko na mobeko les sols et les sous-sols appartiennent aux autochtones mabele ezonga na maboko na biso peuple toyeba ete moto na moto aya na libanga na ye oyo kotonga mboka ezali te bozingi maboko l'état asala te état providence ezala sute tozali sikoyo moto na likabo oyo ozwaki na bomoi na yo oyo nzambe apesaki yo yango wana alors tant que tokoloba te moto nyonso sikoyo akota na mosala toza kokoba kolimbola bonsomi ntango bokomi na bonsomi bozonga na mboka na bino bomoni lelo bato ebele babwakaki ngunda na mikili ya poto na nkombo ya idps lelo borenouveler mokanda te tata eza nango na ntina te po tosi ekota nzala bozonga na mabele na bino po tosi tozwi indépendance na biso sikoyo sikoyo tolingi totongane mboka na biso oyo babwaka ngunda na nkombo ya udps te bato nyonso oyo babwaka ngunda makambo nyonso bazonga na mboka na biso na mboka na biso sikoyo tozali na kimia po kondongwana tozalaki kondongwana entre biso oyo mboloko atiaki singa na kingo ya ngubu kuna na mai na kingo ya nzoko na mokili mpona koloba ete yo ngubu soki oza na mai ngai naza na mokili na kobenda yo soki yo nzoko oza na mokili ngai nake na mai na kobenda nzoka atutisaki biso mitu sikoyo nzoko azwi likanisi akende kotala ngubu azwi likanisi akende kotala mboloko yango esika azali balandi singa baye kokutana babi ti tozobenda na boye tokanisaki eza mboloko nzoka tozobenda na biso na yo nzoko na ngai ngubu elolenge wana mayele ya mboloko esuki do na ngonga oyo opposition na majorité moko sikoyo bavandi esika moko mayele ya mboloko ya mayele mabe ya mboloko ya kotutisaka biso mitu esali nini esili nde tobengi ke opposition